nakosi yo na te original sans flower wana ko sakana ngote somba nguba sana likolo ka balinye dindaki bazotepa te kotepa kongube pesa lipa kilo kwa sai na jo bisayo tala na ote na kolia po kongola za aventurier mbako elinginga te bokufa kapete tala makamna tala sexinga vifo tombokela yo vifo un objectif via za makamso ko sala mi katelande la fwe bisabato ndenge na zawa 2022 tcheko sila na ko sala perte moko to ekoleka $10 atana vi $100,000 atana vi combien pona luka na tayenga na komisanga lobi nga moko na pimeli nga me na zolike na nga mbongo pona bombela ka nga sala na oloba makambo ndimanga mobala ngaka zala les mobala kola kate mobali foza lokwa ndenga na lingaka mwasi nanga foza lokwa chel nga premier liquide folie sangai lokwa bebe amela kinini wana ta $1 compagnie ko simba na ndimi na tende me odiango na bana polele nga lingite mwasi aboti bana mi balo tambala lokwa ngulu abungi na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo na mone bele bana mbongo poke ndotala fa bimiso boy akotindo bitinde bele me bobota manzela moko longola ya bonga vayo palu baka ke zo fond o kendo banda akopia te o kendo tale bolali kuna une semaine fa kabelo $20 bon mona ke $20 ozu ya pamba to sali misale bele lokola boy wana zo kosa laksa bano ba misala te mama laksa ka bango po bateya manjo nde bima boy na bango ba pema po ngo zo $20 oza ofele te ba famille to ya ozu biyelo ka mutebi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi bo yo zotala po soto zo zela nini yokanga oya cours professionnel so yo kinga origine ata yo so di 5 minutes tika balokumu ma fifi a oke wende so menga obeji na manganganga ko ni gabiloko te balokumu a 10h boya nana zawa na isa mama fifi sa langa omelete bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba oko shite lokwa na mwambe yo na ote ya yo original bato to moni ba renye to zo banga ya na temps difficile ba leka lokwa ba beta te po batambwa na shima oyo na olobela bato ba be compétent o lingi passe no fo livre ka pa bato yango moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment ozolela libosa baninga bango tu ba na passe me bakanga yo livre yo po lele e compétent na ote vérité so nzamba mono bilela le bomo ava sa motif ko jija ka passe ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia ka moko na ngalo baka ba université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika ba simise na papa na e akene be kwa so dukango bengane na nyati penda temps kopie mo e monani mwana bali ko nazo kosa e tikuna ataika wako kosa ngati mwana kenda bena benda ngabiyo papa na ko gogoloka ka pesho musu ngana ko swela wa okasha suka ya mwana muka kotinga malewa sakana nazongisa il faut tenanga faut ta difficulté sana zaki nango nanga bata bebe mili na oya na basiki tuna 5 za mwana simba miba ale yo na obiso tala na yebiso za 14 makambo so mwana Kongo za tala ndimanga nande nanga kisoki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uwele mal nzembo ngo saini oya ko bina bini oya ko boya boy soka za na nzambe to te tali mutu te tali ye na nzambe na ye po mukola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bobotami mapase elongi moko nde bokufa nzela moko et alors na ba tala même ngamo ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na guidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo ayoki mabe mingi alengi mbongo afufe ke no pitali pa pamba zane tinga na ko beta mbata ya nini adam neva beta na mbata et alors ko libale banda kuna parce que conseil ni repesa na base ba respecta mbali na bango te zana bandenge bele na repesa bango faute nzo ne mibali babanda mabe fo yebaka mama ko shishaka na loenge te comment moi ça mi kitaka linga mobile na suka manke tanto mobile nda banda mabe yana moi si musipe to mobile comme na faite ko musala mbonga leki mobile na budget ko mo katele mangala wane ba faux pour ya moninga na nja ko vivre na moi si lokwa bo sabo konza banyama jamais ba sia banyama ba makami bali me bakangela bo mapangu te ti ozawana o bala te yoka kuro soko lingi dignité na yo sambwa te na quartier bayi bate ko saka piaka gérer yo tala so yo kinga original o gérer ondeni zanga nyoso tika na dignité sans dignité ko sana valeur te obi dignité
dignité esalemaka mamike mokolo lokola ngai likolo kozanga maîtrise kobomba namona petit moko na quartier akola na miso na ngai na mema ye yaka petit nango sani ye tianga nguba ndamu petit apesi ntango topesa nguba azokamwa yayo akosi yanga nguba napesi or nguba ngo avazwa 100 francs akelelela ya na mosusu po abapesaki bango 200 na papa ale akepe nguba po akalime nga mokolo na koti na compte à moi ya mwana ntango atyelinga naliokanga sikoyo yo penda fo za jogo akobeta bale abeta bale wapi dignité na ngai esambo likolo kozanga économie or naosenga mwana moke nguba lobi nazalaki na 6 000 nakenda kokaba masako na kicha bar na meli 3 turbo po bamona nga prêtre mais natongola musinga bolole nakomi bisenga sengondire bolole valeur ko yandenge ni même na batu même na famille au moins na ba fête ya famille na dotini ko bongisa bakiti po saka noka lokoso na peso ba schéma mais so ko pesa vie calme atoke ko pa 3000 ozongi maîtrise tala 3000 za ma sécurité na li yango ne kenge pas poko ekoki lero ba ala lokumute malewa 1000 fois lala na 2000 tawla mkana tonga to moni mwana ngubo ko senga te po 2000 peso de aki kilo et ambongo mukeme po na ko résoudre makamuti 16h mala kolinga pe kola mka 7h te po 2000 robima muke journée ko zamula imbongo ko kwa lokwa na érosion mais ma pongiti 11h po bo makade atura tonga 2000 bimaki kilo peso ba schéma ngana sela kalki ngana ya biya te ozo biya lo comme tebi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi bo yezo tala po soto so sela nini yo kanga o ya cours professionnel so yo kinga origine ata yo so di 5 minutes tika ba lokumu ma fifi a oke wende so menga obeji na manganganga ko ni gabilo kote ba lokumu a 10h boya nana zawa na isa mama fifi sa langa omelete bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba oko shitelo kwa na mwambe yo zalo kwa bangai 3000 fois na tongo nana tikaki ma sinda oya nani na bulukutu oya ngayo so saela ki we tikai na bwaka ya zwa na zwi ata moto ekufi na kena ngo pompi na bakti mainda na ningisi yoko ekoti na moto nzoka ngamoko na chauffer pour que changer nzela na kosi na triangle na kopo elongwe lobo pe koti ndambo asinda ata baby meselo kotika ata ndambo sukala sans frère wo mapa 400 ko somba moto te poko mwana ngo pete somba we lala pe ko makilo maloko a deka na kosi yo na te original 100 francs wana ko sakana ngote somba nguba chana likolo ka balinyere dindaki bazote pate kotepa kongube pesa lipa kilo kwa sai na jebi sayo tala na hotel na kolia po kongola za venturier mbako elinginga te bokufa kapete tala makamna tala sexinga tikala makamoni na jebi sayo dossier Congo ko wa on église ko tumola nzambe pa pamba comment on a 4000 tipo ko solela nzambe nango tikinga journée baby bolole olamka ki na budget webi ko soigner ngote na bisio ngana ko lamka na 2500 okoye bateke muto asapia on sokana na 25000 ta na lo bochatem o calculer on deni passe na yebisio 5 seko longa na tongo na mama ya sinda ba voisin ta na meliti bongo na olonga 100 fois na nguba pour intérêt général au moins attendre au moins ngana oyeba ki muto na ke na pompe na komela mai na soki a pété si na baksa mai à réserve pour li boumer gonfler écoute nga pas faire joka tantier comme en l'air tout na ba chauffeur ba tamba regarder ça ici pina te za lidu so ka na ba client ba changer ngo na l'air wana amonika ko de ba ki sa moupe tie koko ça est la journée boy le quoi muta chauffeur na lo ba na ba schéma vitala na hotel ya yo original ba to moni ba régner to so banga et na temps difficile ba leka le quoi ba beta te pour ba tamba na schéma oyo na ole bela bato ba be compétent o lingi pas sinon faut livrer pas bato yo moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment zo la libosa baninga ba to ba na pasi me bakanga yo livrer yo pour lele et compétent na te vérité so nzamba mona bilela le robomo ava sa motif na te original hein ah bon oui ponza motala o zo lela ka seka zo tshaba ninga mala lesa longwa no ki même l'équipe to mona ka te joueur za wa na termo kana premier mi-temps bima kuta zo kama ngai bima total zo wa poste zo bete yebani te zala ba joueur ata zo fouter mazo ganga baninga mata coach habité a o fouter ma sa motivateur na maloba l'équipe et regagner zala courager na te original tala bilo na loba ebi ma pété so yoki o zongo partout te na loba avec amour et bele ba komi poto courage komi se poto na mbongo muke mbongo na même gabo ngaka ko maté
mais na courage motivation akoma nango poto vie faut tombokela yo vie faut un objectif vie za makamso ko sala mi katela ndela fo bisabato ndenge na zawa 2022 tche ko sila na ko sala perte moko to ekoleka $10 ata na $100,000 ata na combien pona luka na tayenga na komisanga lobi nga moko na pimeli nga me na zolukela nga mbongo pona bombela ka nga sala na oloba makambo ndimanga nga na tambola na otala pena bwe pecha mukene kala zo bimisa $20 pele baninga bière wana oti kopo nga mukolo na mimi bimema mema na zonga na 6,000 francs na vandi pembe na teme na monde pecha nga bimisa zo soma ta on atali pecha orena silika na bika nzamba pesinga cour omoni vi oyo zo luka kuna pecha zo sakana ngo ne pas dikena kota na makamune na mwa kwa nzamba za injustice asalinga bepona ni non ya ye yanga et tombo kisinga suna bande konza makasi 2000 na le 4000 na bombi na oboya ko bima pona beta masolo ebete na mona po na melami yoko ba masela nga misusu yango saka likoko tata to tikopo bima ka to somba keloko te ba yebi te ndina ina so bomba ngo na talinga na yokelinga mao na ajo na viona saka na niveau na kofunga monko nini kasi pa malonge zate ko bonga nga bibamba la difficulté ça nga profitaka nga so hors de côté na Congo misale ekufi ba kotimbela nga il est très na ko songa mboka noki pona peso conseil talaka fraudeur a fait alinga fait ça na ordre te poko te ba ko china kicha ozala te fraudeur alinga bitumbe bi ma pa ke no senga sani batimbela te ke mo pa to pe ndo ko fa ya famille yoko na kamna so peso conseil yango moni mingi na vie botelinga ntifi bozoko sanzamba tikinga te occasion la mutunyos e bele ba koma na mbongo ba lokota ya kolokota $10 5,000 francs na kokangisa maele après 2 ans tanga kofungwa masali makambo kamwe po soko zimwa fond oyo kosala ekotindi ko mbango koleka soko za pia kosomanda kosenga ekoyaka noki te yango moni ba famille to ya mama na mona ebele bana mbongo po kendo tala fa bimiso boy akotindo bitinde ebele me bobotama nzela moko lokola ya bonga va yo palu baka ke zo fond oyo kendo banda akopia te okendo tala bolali kuna une semaine pa kabelo $20 bomona ke $20 ozwi ya pamba to sali misala ebele lokola boy wana zo kosa laksa bano ba misala te mama laksa ka bango po bateya manjoka nde bima boy na bango ba pema po ngo zo $20 oza ofele te ba famille to ya ko jija ka pasi ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia ka moko na ngalo ba université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika basimisi na papa na akene be kwa so dukango bengane na nyati penda temps kope mo emonani mwana bali ko nazo kosa tikuna ataika wako kosa ngati mwana kenda bena benda ngabiyo papa na ko gogoloka ka pesho musu ngana ko zoela wa okazio asuka ya mwana muka kotinga malewa sakana nazongisa il faut tenangate faut ta difficulté sana zaki nango nanga bata bebe mili na oya na basiki tuna 5 so za mwana simba mibale yo na oyi biso tala na yebiso eza 14 makambo so mwana Kongo eza tala ndimanga nande nanga kisoki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uwele man nzembo ngo saini oya ko bini oya ko boya boy so kaza na nzambe to te tali mutu te tali ye na nzambe na ye po mukola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bo botami ma passe longi moko ndebo kufa nzela moko et alors na ba tala même ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na guidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo te mana ndeko na kamo bebala zasko na Paris où est le man et sala ni mama ngana tala ba futilité te so na zapo na ngo na ko tchavi na nga kaka na ko ponga te na tala kande objectif ali kambo eza wapi mama keba na ndako etonda ba réunion ikufela ba te beli je te dis koninga ba réunion le kate dukande bato baka na solution so yokinga ko tala ke tida mwana te tala ka courage nzamba pesa ni ko sala lobby pour comprendre challenge pas c'est ça on a ba no clair vie ndenge ça ba peso fotité o écouta yo et c'est quoi la formation nzamba ko tindo na nzela humiliation po peso maele okoma mirote ya baninga nzamba ko peso mobali moko ya makoma makasi pour être un changement na yo pour pas changer nzamba ko peso libala mutambongo po sunga famille so poza maele te na tango sala na mobali alimo libala kufi utkali yembe combien de baser bazoko kazo ko bala malonga ro batini bandeko na bapoto bafungwa so ko te mobali ba diabo moni baleki na ngako kabela bango te na bomwana bazaka boy yo ti chance ko za mobali albi sunga famille na yo ko so bete mobali masola famille mabena baleki no propre to mobali ko tala be suka basela ka basi ngomba mbanda pongana na mbo na ngina sunga bandeko na aboy c'est fait moi ça
mabe même nga ko sala nga pe mabe un jour tika na linga ba chape ya pembe na zo biso conseil ke na lo bano polele ko pekisa ka mobala sala malamu pona bandeko na ote so ezana likambo tali bango ko privé yo moko pe vie na mbonga pierre ya ko doser se ba bola loka linga avancement te patika la bongo so kinga na lo ba oya boya mabe ba ninge songela kaye mobala linga ka sala les mobala kola ka te mobali foza lokwa ndenga na lingaka mwasi nanga foza lokwa chel nga premier liquide folie sangai lokwa bebe amela kinini wana ta dollar accompagné ko simba na ndimina kende me odiango na bana polele nga lingite mwasi aboti bana mi balo tambala lokwa ngulu abungi na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo nga lingi ler na ye bana tu pembeni ministre ndaye papa yimoko na ba na bana na zonza na lingaka tena yabe mwana moka kangyo na liputa mama na miyo seke mbanda ye ko benga na mwana na zo bana ba polele ngani nga so na ye tourne nga bana tu pembeni pianga biso ko bana bazate na ko ta basi pembeni te la tarobo na lingalo ko ekwe akawana ko ba roba ngwa 500 francs ezaka na tombola e boya lipeka yango moko muke lingi ko ya te c'est la papaya so na mono nango wana mise bungi libanda tous les basi na peki mbote na bungi si yo moko songi na place ko zala ni la place na ko sote ndimanga mna zebisa yo tala batei bino mabe di bala to zo kola kendeke tala kande ba tala ka film tala ka théâtre ko tala ba théâtre songel to ko be ko ko mo na conflit tala ba théâtre oyo masi tala na ba no clair nga ta to fanda kana bonga so na kena so songa mama la ta penda kota ba voisin te to kote libiso mutum tan garantie na e ba ko lolo yani to kote libino bango pe ba lekisi ya bebisa ndeko lo panga benga biso botika la kimia so ki te to sawan mwana linga ko la tele bongo banda bisi na mama tinde ko je pa ba ya sino te ko mona ko be bamba bango apeso ba piste tala yo ka mutu na ofungolo ba place écrit ngani gardi ba le kola te so ko koli na bengani yo comment ba 55 ans mini lo kwa mwana 19 ans ngamo kolo yo esa recommandation dossier numéro 1 poto nuna lata boye yo ko ka demande nazo bana ba secret na zana ndako so na uti muselo ka liboso vérifier chemise ben d'accord papa ko lata su te vérifier ngalo kana tuba poussière wapi kini ganga mutiro kwa mwana mke bazo tala nga kende classe chérie na ko loto nzela moindre congé même 12 heures accompagné ko na compété fona na ndako na tala ka zo sala nini na ko ya santa to tshela nga mukie yo kama na zo peso ba piste clé a traité carré na ninga tena ya zo sona ba voisin so pia ngambote ko zo mbonga bibamba ba benga na wenze po na ba no vérité nganga mwasi foza na nga kiei na ko sote bana tabo tala omoni santé ya mwasi na mobali soki eza à l'aise ata bana baliaka mabe bakobelaka te po papa na mama bana harmonie eloko wana ezangi Congo comment osala koza na mbongo kosanaka te kopointaka banzungu pa komona bana moke fièvre papa na kangami ayoki mabe mingi alengi mbongo afufeki na hôpital pa zane tinga nakobeta mbata ya nini adam neva beta na mbata et alors kolibale banda kuna parce que conseil ni nokopesa na basi ba respecta mibali na bango te eza na bandenge ebele nakopesa bango faute nzonga nde mibali babanda mabe fo yebaka mama koshishaka na lolenge te comment mwasi amikitaka linga mobali na suka manke tante mobali nda bandaki mabe eya na mwasi mosu mpe ntongo mobali akomi na faite akomosala mbongo aleki mobali na budget akomokatele mangala wana nde bafaux pour yamoni nga na ninga kovivre na mwasi lokwa bosa bokonza banyama jamais basi ya banyama bamaka mibali me bakangela bango mapango te tambola zamba nyonso ko banda misereke te ba fourmi banzinzi mwasi ni nyama nka mobali jamais respect na respect comment bino bazokanga na mapangu mobali bapesa ke critique na miso ba tutoro que c'est soni akoboyo mbango na miso batataza na faute kitya mutu sala kwa tikele raison tabo za bionde na chambre gangela yo ofanda nyelo kwa beba soka kura sika azo pesa ba shema so yo kinga na olo bano makambo par amour comment moi si bozana na conflit na ndako akino beta masolo bino libale pa mama baleki bafandi bayo kangolo kwa masolo radio mobala ko sila valeur noki na pesa ba shema libale en tout cas na zanga koloba eza ebele pema na moni on a lobité zamba pambola bote ya mi mabe
bokoti makambo mingi na molimo nzoka molimo te est-ce que nalola mabala esalema na tui nalola babala mais yo pesi makambo na molimo bakata libala nde ndenge nini oyo abala ata kojuge libala nde amake révélation nazopesa schéma pasa mais côté wana ya compliqué nanga moko compliqué ni tuna nde nzambe makambo koma baboyinga mpona comportement mabe senga nzambe affaire dégagation makambo mabe nzambe apekisio makambo ebele oyo nazaka makambo mabe na ino bafame mobali wana eza un elongwa na mambo etali yo na mobali eza yango te mwasi mpe mobali akimi yo mobali mpe bakimi yo na mwasi par rapport à quoi oh mwasi aboyinga fo tokende église nzambe nabalaki na alliance obalaki na alliance moza na démarreur mabe démarreur no eza ya faux abepela non luka bankoro luka bakita mata oh oui comment ça no bat mozo senga libalo za no bat awa kati po mateto photo tele ma moteur échauffé oh bon comme mwanda mukoloni taba dega kende pas réparé ba tiango po kameke ne mbangu yo mwasi na mona mwasi na libala boti bana carte na sepela kaneti mobali ka alembi on dirait ringa boss ba siffler faut paiement na coin bazo pepela ka li puto on dirait boxer a poli un KO kona kana koka mandoi osengi libalo koki démarche te apoko c'est l'enfoutema wana enfoutema no bat pressure le kilo nazo ba no pele na zaka clair est-ce que comment ça molim alors na yo pe moi si baba le ndimi libala mobali bokende be pa o to paiement na zaka na poto pe opération bo peranga mingi yo ba pero mingi ni mimbongo na ngoza bongo ko ka charge te na lo bana yo oh ye ba gite ba sala ngo opération 3 fois bongo ndimi na pesa mbongo opération 3 fois ngaler mbule bandi voyage nge banda o te to telema to la na sanga tanga alors pesa ba piste ça compagnie nga na comprendre bana mingi ba yaka ba na free pende sengote omona obunga te mwana linga mama linga mwana ya pa ayi pe na sengo na ite akina sengote agogola mwana lere nyosa tema ka malamu atala kuna akino zango kuna yo pe batanga bana pe yo fiafia ebitina na bota ite po ya penda osukisanga mutema osukisanga mutema c'est na c'est pas na ndengo yela te aye biso polele o ba kote une église o te kaka o to chasse ko chasser nani oh mama sana balo ko chasser nani adaba chasser ki nani batuna kende ko tuna ndenga na bisayo inda kaka voilà pasa mot de la fin poto sukisa to comme le mot de la fin na lela bino tout fort mama mikolo to sana ye moko président Joël Simba kolo parc des princes na Chikapa Mumela na principe mbote na ye moko mikolo to ana clip ya ndeko nanga Seimo mwana Paris aza mikolo Seimo officiel na principe mbote na bandeko nanga ya Deus DAIESU eza agence moko ya bandako ya ba hôtel oza na province wapi na Kisasa hôtel ebandi na prix ya $5 so contacter bango bon na yebisi yo okolala lesti tu na VIP donc na yebisi yo mama Nzambe kaka na pesi mbote na yemoko Pati Luka na Belgique ye pe grand artiste sans oublier Eric Manzaka batika yo ndeko nanga base Pape Manuel Umela otu botke na lela binotu fort sans oublier numéro nanga plus 243 84 75 18 112 batutu bazar na ngabino trop na PSP elek ya njili beni ma elek beni depuis njili yo moko pe Rajabu batika yo sima blikutu ya kala na yebi yemoko pitumvama Umela na obele na moni aba challenger la technologie avancée vraiment base. Merci beaucoup to comme vraiment na suka ya émission na biso ngana bino bongo to kutani mbala sima abonnez-vous massivement partagez likez pour ça la biso moite ngana bino to kutani mbala sima lisusu to yambela bino pasteur John to continuer soki yesoye te bye na kosi yo na te original sans flower na ko sakana ngote somba nguba Tchana likolo ka balinye dindaki bazote pate kotepa kongube pesa lipa kilo kwa sai na je bisayo tala na oteo na kolia po kongola za aventurier mbako elinginga te bokufa kapete tala makamna tala sexinga
vie faut tombokela yo vie faut un objectif vie eza makambo soko sala mikatela ndela fo ebisa bato ndenge na zawa 2022 tche kosila na kosala perte moko to ekoleka $10 ata na $100,000 ata na combien pona luka na tayenga na komisa nga lobi nga moko na pimeli nga ngame na zolukela nga mbongo pona bombela ka nga tala na oloba makambo ndimanga mobala lingaka zala les mobala kolaka te mobali faut zala kwa ndenga na lingaka mwasi nanga faut zala kwa chel nga premier liquide folie sangai kwa bebe amela kinini wana ta dollar compagnie ko simba na ndimi na kende me odiango na bana polele nga lingite mwasi aboti bana mi balo tambala kwa ngulu abungi na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo na mona bele bana mbongo poke ndotala fa bimiso boy akotindo bitinde bele me bobota manzela moko lokola ya bonga fa yo palu baka ke zo fond o kendo banda akopia te o kendo tale bolali kuna une semaine paka belo $20 bon mona ke $20 ozu ya pamba te sali misale bele lokola boy wana zo kosa laksa bano ba ba misala te mama laksa ka bango po bate ya manjo kande bima boy na bango ba pema po ngo so $20 oza ofele te ba famille to ya ozu bi yelo comme te bi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi bo zo tala po soto zo zela nini yo kanga oya cours professionnel so yo kinga original ata yo so ko 5 minutes tika balukumu na fifi a okay wende so menga obeji na manganga ko diga biloko te balukumu a 10h boya nana sawa na isa mama fifi sa elanga omelete bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba uko shitelo kwa na mwambe yo na ote ya yo original bato to moni ba renye to so banga ya na temps difficile ba leka lokwa ba beta te po batambwa na shima oyo na olobela bato ba be compétent o lingi pas sino fo livrer pa bato yo moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment ozolela libosa baninga bango tu ba na pasi me bakanga yo livrer yo po lele e compétent na te vérité so nzamba mono bilela le bomo ava sa motif ko jijaka pasi ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia kama so na ngalo baka université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika basimi se na papa na ok ne be ko ya so dukango bengane na nyati penda temps kopie mo e monani mwana bali ko nazo ko sai tikuna ataika wako ko sangate mwana kenda be na benda ngabiyo papa na ko gogoloka ka pesho musu ngana ko swela wa okazi asuka ya mwana muka ko tinga male yo sakana na zongisa il faut tenanga te faut ta difficulté sana zaki nango nanga bata bébé mili na oya la basiki tuna 5 so za mwana simba mibale yo na oya biso tala na yebiso eza faute makambo so mwana Kongo eza tala ndimanga nande nanga kisoki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uwele mal nzembo ngo eseni oya ko bini oya ko boya boy soka zana nzambe to te tali mutu te tali yena nzambe na ye po mkola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bo botami mapase longi moko ndebo kufa nzela moko et alors na ba tala même ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na gidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo ayoki mabe mingi alengi mbongo afufe keno pitali pa pamba zane tinga na beta mbata ya nini adam ne va beta na mbata et alors ko libale banda kuna parce que conseil ni repesa na base ba respecta mbali na bango te zana bandenge bele na repesa bango faute nzonga ne mibali babanda mabe fo yebaka mama ko shishaka na loenge te comment moi ça mi kitaka linga mobile na suka manke tanto mobile nda banda mabe yana moi si musipe to mobile ko mina faite ko musala mbonga leki mobile na bidja ko mokatele mangala wande ba faux pour ya moninga na ngako vivre na moi si lokwa bo sabo konza banyama jamais basi banyama ba makami bali me bakangela ba mapango te na kosi yo na te original sans flower na ko sakana ngote somba nguba sana likolo ka balinyele dindaki bazote pate kotepa kongube pesa lipa kilo kwa sai na jo bisayo tala na ote na kolia po kongola za aventurier mbako elinginga te bokufa kapete tala makamna tala sexinga vie faut tombokela yo vie faut un objectif vie za makamso ko sala mikatela ndela fo ebisa bato ndenge na zawa 2022 tche ko sila na ko sala perte moko to ekoleka $10 ata na $100,000 ata na combien pona luka na tayenga na komisanga lobi
nga moko na pimeli nga me nazolike na nga mbongo pona bombela ka nga tala na oloba makambo ndimanga mobala ngaka zala les mobala kola kate mobali foza lokwa ndenga na lingaka mwasi nanga foza lokwa chel nga premier liquide folie sangai lokwa bebe amela kinini wana ta dollar compagnie ko simba na ndimi na kende me odiango na bana polele nga lingite mwasi aboti bana mi balo tambala lokwa ngulu abungi na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo na mona ebele bana mbongo poke ndo tala fa bimiso boy akotindo bitinde ebele me bobota manzela moko lokola ya bonga fa yo palu baka ke zo fond o kendo banda akopia te o kendo tala bolali kuna une semaine fa kabelo $20 bon mona ke $20 ozu ya pamba to sali misala ebele lokola boy wana zo kosa laksa bano ba ba misala te mama laksa ka bango po bateya manjoka nde bima boy na bango ba pema po ngo zo $20 oza ofele te ba famille to ya ozu biyelo ka mutebi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi bo yo zotala po soto zo zela nini yo kanga oya cours professionnel so yo kinga origine ata yo so di 5000 tika balokumu ma fifi a oke wende so menga obergine na manganga ko li gabilo kote balokumu a 10h boya nana zawa na isa mama fifi sa langa omelete bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba oko shite lokwa na mwambe yo na ote ya yo original bato to moni ba renye to zo banga ya na temps difficile ba leka lokwa ba beta te po batambwa na shima oyo na olobela bato ba be compétent o lingi passe no fo livre ka pa bato yango moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment ozolela libosa baninga bango tu ba na passe me bakanga yo livre yo po lele e compétent na ote vérité so nzamba mono bilela le bomo ava sa motif ko jija ka passe ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia ka moko so na ngalo baka ba université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika ba simise na papa na ye akene be kwa so dukango bengane na nyati penda temps kopie mo e monani mwana baliki banazo kosa ye tikuna ataika wako kosa ngati mwana kenda bena benda ngabiyo papa na ko gogoloka ka pesho musu ngana ko swela wa okasha suka ya mwana muka kotinga male sakana nazongisa il faut tenanga te faute difficulté sana zaki nango nanga bata bébé mili na oya na bakisi tuna 5 so za mwana simba miba ale yo na oya biso tala na yebiso eza faute makambo so mwana Kongo eza tala ndimanga nande na kisoki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uwele mal nzembo ngo saini oya ko bina bini oya ko boya boy soka za na nzambe to te tali mutu te tali ye na nzambe na ye po mukola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bobotami mapase elongi moko nde bokufa nzela moko et alors na ba tala même ngamo ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na guidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo ayoki mabe mingi alengi mbongo afufe ke no pitali pa pamba zane tinga na ko beta mbata ya nini adam neva beta na mbata et alors ko libale banda kuna parce que conseil ni repesa na base ba respecta mbali na bango te zana mandenge bele na repesa bango faute nzo ne mibali babanda mabe fo yebaka mama ko shishaka na loenge te comment moi ça mi kitaka linga mobile na suka manke tanto mobile nda banda mabe yana mwasi musipe to mobile ko mina fight ko musala mbonga leki mobile na budget ko mo katele mangala wane ba faux pour ya moninga na nja ko vivre na mwasi lokwa bo sabo konza banyama jamais basi banyama ba makami bali me bakangela bo mapangu te ti ozawana obala te yoka kuro soko lingi dignité na yo sambwa te na quartier bayi bate ko saka piaka gérer yo tala so yo kinga original o gérer ondeni zanga nyoso tika na dignité sans dignité ko sana valeur te obi dignité c'est makama mike mukolo kola ngali kola ko zanga maîtrise ko bomba na mona petit mona quartier kola na mission nga na memaye yaka petit na ko sani ye changa nguba ndam petit petit tama to pesa nguba so kamwa ya yo ko se nguba na pesi or nguba ngo avaza 100 francs akele la yana mususu po abapesa ki bango 200 na papa le ake pe nguba po akalime menga mukolo na koti na compte moi ya mwana tama cheringa na loka nga sikoyo yo penda fo za jogo ko beta bale abeta bale wapi dignité na ngai samboli ko zanga ko économie or na osenga mwana muke nguba lobi na zaki na simi na kindo kaba masako na kicha bar na meri 3 turbo po mwana nga prêtre mais na tongo la msinga bolo na komi bisenga sengondire bolole
valeur ko yandenge ni même na batu même na famille au moins na ba fête ya famille na dotini ko bongisa bakiti po ça noka lokoso na peso ba schéma mais so ko pesa vie calme atoke ko pa 3000 ozongi maîtrise tala 3000 za ma sécurité na li yango ne kenge pas poko koki lero ba la lokumute ma lewa 1000 fois la na 2000 tawla mkana tonga to moni mana ngubo ko senga te po 2000 peso de aki kilo et ambongo mukeme po na ko résoudre makamuti 16h mala kolinga pe ko la mka 7h te po 2000 robima muke journée ko za mula imbongo ko kwa lokwa nero l'érosion mais ma pongiti 11h po bo makade atura tonga 2000 bimaki kilo peso ba schéma ngana c'est la calcul ngana ya biya te ozo biya lo comme tebi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi bo yo zotala po soto zo zela nini yo kanga o ya cours professionnel so yo kinga origine ata yo so di 5 minutes tika ba lokumu ma fifi a ok wende so menga obergine na manganga ko li gabilo kote ba lokumu a 10h boya nana zawa na isa mama fifi sa langa omelette bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba oko shitelo kwa na mwambe yo zalo kwa bangai 3000 fois na tongo nana tikaki ma sinda oya nani na bulukutu oya ngayo so saela ki oya tikai na bwaka ya zwa na zwi ata moto ekufi na kena ngo pompi na bakti mainda na ningisi yoko ekoti na moto nzoka ngamoko na chauffer pour que changer nzela na kosi na triangle na kopo elongwe lobo pe koti ndambo asinda ata baby meselo kotika ata ndambo sukala sans frère wo mapa 400 ko somba moto te poko mwana ngo pete somba o elala pe ko makilo maloko a deka na kosi yo na te original sans frère wana ko sakana ngo te somba nguba tana likolo ka balinyere dindaki bazote pate kotepa kongu pe pesa lipa kilo kwa sai na je bisayo tala na ote na kolia po kongo la za venturier mbako elinginga te bokufa kapete tala makamna tala sexinga tikala makamoni na je bisayo dossier Congo ko wa on église ko tumola nzambe pa pamba comment on a 4000 tipo ko solela nzambe nango tikinga journée baby bolole olamka kina budget webi ko soigner ngote na bisio ngana ko lamka na 2500 okoye bateke mutu asapia on sokana na 25000 ta na lo bochatem o calculer on deni passe na yebisi yo 5 sekolonga na tongo na mama ya sinda ba voisin ta na meliti bongo na olonga 100 po na nguba po intérêt général au moins attendre au moins ngana oyeba ki mutu na ko na pompe na komela mai na soki apete sina baksa mai ya réserve po libume gonfler écoute nga pas faire joka tantier comme en l'air tout na ba chauffeur ba tamba regarder ça ici pina te za lidu so kazana ba client ba changer ngo na l'air wana amonika ko de ba kisa mupe tie koko ça est la journée boy le quoi muta chauffeur na lo ba na ba schéma vitala na ote ya yo original ba to moni ba renye to so banga ya na temps difficile ba leka le quoi ba beta te po ba tambwa na schéma oyo na lo be la bateau ba be compétent o lingi pas sinon faut livrer pas bateau yo moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment ozolela libosa baninga bango tu ba na pasi me bakanga yo livrer yo pour lele est compétent non te vérité so nzamba mono bilela le robomo ava sa motif non te original hein ah bon oui ponza motala o azolela kalela ka seka to baninga mala les alonga no ki même l'équipe to mona ka te joueur za wa na termo kana premier mi-temps bima kuta zoka mangai bima total zo wa poste zo bete yebani te zala ba joueur ata zo fouter mazo ganga baninga mata coach habité a o fouter ma sa motivateur na maloba équipe et regagner zala courager na te original tala bilo na loba ebi ma pété so yoki o kozango partout te na loba avec amour et bele ba komi poto courage komi se poto na mbongo muke mbongo na même gabo ngaka ko maté mais na courage motivation akoma nango poto vifo tombokela yo vifo un objectif via za makamso ko sala mi katela ndela fo bisabato ndenge na zawa 2022 tche ko sila na ko sala perte moko to ekoleka $10 ata na $100,000 ata na combien pona luka na tayenga na komisanga lobi nga moko na pimeli nga me na zolikela nga mbongo pona bombela ka nga sala na oloba makambo ndimanga ngana tambola na otala pena be pecha mukene kala zo bisa $20 pele baninga bière wana oti cop nga mukolo na mimi bimema mema na zonga na 6000 francs na vandi pembe na teme na monde pecha nga bimisa zo soma ta on atali pecha orena silika na bika nzamba pesinga cour
omoni vie oyo zo luka kuna petit zo sakanango ne pas dikena kota na makamune na mwa kwa nzamba za injustice asalinga bepona ni non ya ye yanga et tombo kisinga suna bande konza makasi 2000 na le 4000 na bombi na oboya ko bima pona beta masolo ebete na mona po na melami yoko ba masela nga misusu yango saka likoko tata totiko po bima to somba keloko te ba yebi te ndina ina zo bomba ngo na talinga na yokelinga mao na ajo na viona saka na niveau na kofunga monko nini kasi pa malongeza te ko bonga nga bibamba la difficulté ça nga profitaka nga so hors de côté na Congo misale ekufi ba kotimbela nga il est très na kozonga mboka noki pona peso conseil talaka fraudeur a fait alinga fait ça na ordre te poko te ba ko china kicha ozala te fraudeur alinga bitumbe bi mapake no kosenga sani batimbela te ke mopaya to pende ko fa ya famille yoko makamna zo peso conseil yango moni mingi na vie botelinga ntifi bozoko sanzamba tikinga te occasion la mutu nyonso ebele bakoma na mbongo balokota ya kolokota $10 5000 francs na kokangisa maele après 2 ans tanga kofungwa masali makambo kamwe po soko zimwa fond oyo kosala kotindi ko mbango koleka soko za pia kosomanda kosenga ekoyaka nokite yango moni ba famille to ya mama na mona ebele bana mbongo poke ndotala fa bimiso boy akotindo bitinde ebele me bobota manzela moko lokola ya bonga va yo palu bakake zo fond oyo kendo banda akopia te okendo tale bolali kuna une semaine pa kabelo $20 bomona ke $20 ozui ya pamba to sali misale belé lokola boy wana zo kosa laksa bano ba ba misala te mama laksa ka bango po bate ya manjo kande bima boy na bango ba pema po ngo so $20 oza ofele te ba famille to ya ko jija ka pasi ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia ka moko so na ngalo ba université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika basimi se na papa na akene be kwa so dukango bengane na nyati penda temps kope mo emonani mwana baliki banazo kosa tikuna ataika wako kosa ngati mwana kenda bena benda ngabiyo papa na kogogoloka ka pesho musu ngana kozoela wa okazio asuka ya mwana muka kotinga malewa sakana nazongisa il faut tenanga te faut ta difficulté sana zaki nango nanga bata bebe mili na oya na basiki tuna 5 so za mwana simba mibale yo na oya biso tala na yebiso eza faute makambo so mwana Kongo eza tala limanga nande nanga kisoki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uele mal nzembo ngo saini oya ko bini oya ko boya boy so bazana nzambe to te tali mutu te tali yena nzambe na ye po mukola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bo botami ma passe longi moko ndebo kufa nzela moko et alors na ba tala même ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na guidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo te mana ndeko na kamo bebala zasko na Paris où est le man et sala ni mama ngana tala ba futilité te so na zapo na ngo na ko tchavi na nga kaka na ko ponga te na tala kande objectif alikambo eza wapi mama keba na ndako etonda ba réunion ikufela ba te beli je te dis koninga ba réunion le kate dukande bato baka na solution so yokinga ko tala ke tida mwana te tala courage nzamba pesa ni ko sala lobby pour comprendre challenge pas c'est ça on a ba no clair vie ndenge ça ba peso fotité o écouta yo et c'est quoi la formation nzamba ko tindo na nzela humiliation po peso maele okoma mirote ya baninga nzamba ko peso mobali moko ya makoma makasi pour être un changement na yo pour pas changer nzamba ko peso libala mutambongo po sunga famille so poza maele te na tango sala na mobali ali mo libala kufi utkali yembe combien de baser ba soko kaso ko bala malonga ro batini bandeko na ba poto ba fungwa so ko te mobali ba diabo moni baleki na ngako kabela bango te na bomwana bazaka boy yo fi chance ko so mobali ali sunga famille na yo ko so bete mobali masola famille mabena baleki no propre to mobali ko tala ba suka ba sela ka ba sango mbanda pongana na mbo na ngina sunga bandeko na aboy c'est fait moi ça sama mabe même ngako sala ngape mabe un jour tikana linga ba chape ya pembe na zo biso conseil ke na lo bano polele ko pekisa ka mobala sala malamu pona bandeko na ote so ezana likambo tali bango ko privé yo moko pe vie na mbonga pierre ya ko doser c'est ba bola loka linga avancement te patika la bongo so kinga na lo ba oya boya mabe ba ninge songela ka ye mobala linga ka sala les mobala kola ka te mobali foza lokwa ndenga na lingaka mwasi nanga foza lokwa chel nga premier liquide folie sangai lokwa bebe amela kinini wana ta dollar accompagné ko simba na ndimina kende me odiango na bana polele nga ningite mwasi aboti bana mi balo tambala kwa ngulu abungi
na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo nga lingi ler na ye bana tu pembeni ministre ndaye papa ye moko na bana na zonza na lingaka tena yabe mwana moka kangyo na liputa mama na miyo seke mbanda ye ko benga na mwana na zo bana ba polele nga linga so na ye tourne nga bana tu pembeni pianga biso ko bana bazate na ko ta basi pembeni te la tarobo na linga loko ekwe akawana ba ro bangwa 500 francs ezaka na tombola e boya lipeka yango moko muke lingi ekwe te c'est la papaya so na mono nango wana miso bungi libanda tous les basi na peki mbote na bungi si yo moko songi na place ko zala ni la place na ko sote ndimanga mna zebisa yo tala batei bino mabe libala tozo kola kendeke tala kande banfa tala ka film tala ka théâtre ko tala ba théâtre songel to ko be ko ko mobile na conflit tala ba théâtre oyo masi tala na ba no clair nga ta to fanda kana bonga so na kena to songa mama la ta penda kota ba voisin te to kote libiso mutum tan garantie na e ba ko lolo yani to kote libino bango pe ba lekisi ya bebisa ndeko lo panga benga biso botika la kimia so ki te to sawan mwana linga kolela te ler bongo banda bisi na mama tinde konje pa ba ya sino te ko mona ko be bamba bango apeso ba piste tala yoka mutu na ofungolo ba place écrit ngandi ba le kola te soko koli na bengani yo comment ba 55 ans mini lo kwa mwana 19 ans ngamo kolo yo esa recommandation dossier numéro 1 poto nuna lata boye yoko ka demande nazo bana ba secret na zana ndako so na uti muselo ka liboso vérifier chemise ben d'accord papa ko lata suo te vérifier ngalo kana tuba poussière wapi kini ganga mutiro kwa mwana mke bazo tala nga kende classe chérie na ko loto nzela moindre congé même 12 heures la compagnie ko lena compété fona na ndako na tala ka zo sala nini na ko ya santa to tshela nga mukie yo kama na zo peso ba piste clé piste vraiment a traité carré na ninga tena ya zo sona ba voisin so pia ngambote ko zo mbonga bibamba ba ko benga na wenze po na ba no vérité nganga mwasi foza na nga kiei na ko sote bana tabo tala omoni santé ya mwasi na mobali soki eza à l'aise ata bana baliaka mabe bakobelaka te po papa na mama bana harmonie eloko wana ezangi Congo komo osala koza na mbongo kosanaka te kopointaka banzungu paya komona bana moke fièvre papa nakangami ayoki mabe mingi alengi mbongo afufe keno hôpital pa za neti nga nakobeta mbata ya nini adam neva abeta na mbata e alors kolibale banda kuna parce que conseil ni nokopesa na basi ba respecta mibali na bango te eza na bandenge ebele nakopesa bango faute nzongo nde mibali babanda mabe fo yebaka mama koshishaka na lwenge te comment moi ça mikitsaka linga mobile na suka manke tanto mobile nda bandaki mabe ya na mwasi musu pe to mobile comme na faite comme sala mbonga leki mobile na budget comme katele mangala wande ba faux pour ya moninga na ngako vivre na mwasi lokwa bo sabo konza banyama jamais basi banyama ba manka mibali me bakangela bo mapango te tambola zamba nyonso ko banda mi sereke te ba fourmi banzinzi mwasi ni nyama manka mobali jamais respect na respect comment bino bazokanga na mapangu mobali bapesa ke critique na miso ba tutoro que c'est Sonia roboyo mbango na miso batataza na faute kitya mutu sala kwa tikele raison tabo za bionde na chambre gangela yo ofanda nyelo kwa beba soka kura sika azo pesa ba shema so yo kinga na olo bano makambo par amour comment moi si bozana na conflit na ndako kwa kinobeta masolo bino libale pa mama baleki bafandi bayo kangolo kwa masolo radio mobile ko la valeur no noki na peso ba shema libale en tout cas na zanga koloba eza ebele pema na mona na lobite zamba pambola bote ya mi mabe bokoti makao mingi na molimo njoka molimo te est-ce que na lola mabale salema na tu na lola babala mais yo pesi makamno na molimo bakata libala nde ndenge ni oya bala ta ko juger libala nde comment que révélation nazo peso schéma ça mais côté wana ya compliqué na ngamoko compliqué ni tuna nza makam comment ba boyinga pona comportement mabe senga nza faire dégagation makam mabe nza ma pection makam mabe na saka makam mabe na ina ba faire mobile wana za un elongwa na mambetali yo na mobile za ngote moi si pe mobile akimio mobile pe ba kimio na moi si par rapport à quoi oh moi ça boyinga photo que d'église nzambe na balaki na alliance o balaki na alliance mozana démarrer à mabe démarrer no za ya faux
apepela non luka bankoro luka bakita mata. Oh oui comment ça no bat mo senga libalo za no bat awakati po mateto photo tele ma moteur échauffé oh bon comme mwanda mukoloni taba dega kende pas reparter ba tiango po kameke ne mbangu yo moi si na libala boti bana carte na sepela kaneti mobali ka alembi on dirait ringa boss ba siffler faut paiement na coin bazo pepela ka li puto on dirait boxer a poli un KO kona kana koka mandoi o sengi libalo koki de marchite apoko c'est l'enfoutema wana enfoutema no bat pressure le kilo na zo ba no pe na zaka clair est-ce que comment ça molim alors na yo pe moi si baba le ndimi libala mobile bo kende be pa o to pe na zaka na poto pe opération bo peranga mingi yo ba pero mingi ni mimbongo na ngoza bongo ko ka charge te na lo bana yo oh ye ba gite ba sala ngo opération 3 fois bongo ndimi na pesa mbongo opération 3 fois ngaler mbule bandi vaje nge banda o te to telema to la na sala tanga alors pesa ba piste sans compagnie nga on comprend ni bana mingi ba yaka ba na fruit pende sengote omona obunga te mwana linga mama linga mwana ya pa ayi pe na sengo na ite akina sengote agogola mwana lere nyosa tema ka malamu atala kuna akino zango kuna yo pe ba tanga bana pe yo fiofio ebitina na bota ite po ya penda osukisanga mutema osukisanga mutema c'est que na c'est pas na ndengo yela te aye biso polele o ba kote une église o te kaka o to chasser ko chasser nani oh mama sana balo ko chasser nani ada ba chasser nani ba tuna kende ko tuna ndenga na bisayo inda kaka voilà pas mot de la fête pour to sukisa to ko le mot de la fête na lela bino tout fort mama mikolo to sana ye moko président Joël Simba kolo parc des princes na Chikapa Mumela na principe mbote na ye moko mikolo to ana clip ya ndeko nanga Seimo mwana Paris aza mikolo Seimo officiel na principe mbote na bandeko nanga ya Deus DAIESU eza agence moko ya bandako ya ba hôtel oza na province wapi na Kisasa hôtel bandi na prix ya $5 so contacter bango bon na yebisi yo okolala lesti tu na VIP wantu donc na yebisi yo mama Nzambe kaka na pesi mbote na yemoko Pati Luka na Belgique ye pe grand artiste sans oublier Eric Manzaka batika yo ndeko nanga base Pape Manuel Umela otu botke na lela binotu fort sans oublier numéro nanga plus 243 84 75 18 112 batutu bazar na ngabino trop na PSP elek ya njili beni ma elek beni depuis njili yo moko pe Rajabu batika yo sima blikutu ya kala na yebi yemoko pitumvama Umela na obele na moni aba challenger la technologie avancée vraiment base. Merci beaucoup to komi vraiment na suka ya émission na biso ngana bino bongo to kutani mbala sima abonnez-vous massivement partagez likez pour ça la biso moite ngana bino to kutani mbala sima lisusu to yambela bino pasteur John to continuer soki yesoye te bye na kosi yo na te original sans flower na ko sakana ngote somba nguba sana dikolo ka balinyere dindaki bazote pate kotepa kongube pesa lipa kilo kwa sai na je bisayo tala na hôtel na kolia po kongola za aventurier mbako elinginga te bokufa rapete tala makamna tala sexinga vifo tombokela yo vifo za un objectif via za makamso ko sala mikatela ndela fwe bisabato ndenge na zawa 2022 teko sila na ko sala perte moko to ekoleka $10 ata na $100,000 ata na combien pona luka na tayenga na komisanga lobi nga moko na pimeli nga me na zoluke na nga mbongo pona bombela ka nga tala na oloba makambo ndimanga mobala ngaka za la laisse mobala kola kate mobali foza lokwa ndenga na lingaka mwasi nanga foza lokwa chel nga premier liquide folie sangai lokwa bebe amela kinini wana ta $1 compagnie ko simba na ndimina kende me odiango na bana polele nga lingite mwasi aboti bana mi balo tambala lokwa ngulu abungi
na bana kwa sola nya bana na maboko pesa nya kuku na ko ben yo na mona ebele bana mbongo po kendo tala fa bimiso boy akotindo bitinde ebele me bobota manzela moko lokola ya bonga fa yo palu baka ke zo fond o kendo banda akopia te o kendo tala bolali kuna une semaine pa kabelo $20 bon mona ke $20 ozu ya pamba to sali misala ebele lokola boy wana zo kosa laksa bano ba ba misala te mama laksa ka bango po bateya manjoka nde bima boy na bango ba pema po ngo so $20 oza ofele te ba famille to ya ozu biya lo comme tebi kisasa sika avec la tata la kate matamba ne kenge na kosi boyo zotala po soto zo c'est nini yo kanga o ya cours professionnel so yo kinga origine ata yo so di 5000 tika balukumu na fifi a okay wende so menga obeji na manganga ko diga biloko te balukumu a 10h boya nana sawa na isa mama fifi sa elanga omelete bolole azoko taba demande po kombe kende sango mena 17h le lanzala zoba oko shitelo kwa na mwambe yo na ote ya yo original bato to moni ba renye to so banga ya na temps difficile ba leka lokwa ba beta te po batambwa na shima oyo na olobela bato ba be compétent o lingi pas sino fo livre pas bato yo moni nzamba so bomaka bino mingi ye lokola yo na pesi bino vinzela moko comment ozolela libosa baninga bango tu ba na pasi me bakanga yo livre yo po lele e compétent na te vérité so nzamba mono bilela le bomo ava sa motif ko jija ka pasi ya mutu te ponga moko na yebi niveau de difficulté na leka na ba pia kama so na ngalo baka université kudi yo so nyata mini fa mwana mukia sisi ko ngulu masika basimi se na papa na ok ne be ko ya so dukango bengane na nyati penda temps kopie mo e monani mwana bali ko nazo ko sai tikuna ataika wako ko sangate mwana kenda be na benda ngabiyo papa na ko gogoloka ka pesho musu ngana ko soela wa okazio asuka ya mwana muka kotinga male yo sakana nazongisa il faut tenanga faute difficulté ça na zaki nango nanga bata bébé mili na oya la basi tu na 5 so za mwana simba miba ale yo na oya biso tala na yebiso eza faute makambo so mwana Kongo eza tala limanga nande na kiso ki o nzembo ebimi ya pasteur pétage oui eza nzembo na eza nzembo uwele mal nzembo ngo esa nini oya ko bina bini oya ko boya boy so kaza na nzambe to te tali mutu te tali ye na nzambe na ye po mkola ko kende ko samba ko sana mutu te ata bo botami mapase elongi moko ndebo kufa nzela moko et alors na ba tala même ngamo ngana sala nzembo na poto ngana sala nzembo tala ngana ba photo na guidar mona simana ko taka studio na poto na yemba nzembo ayoki mabe mingi alengi mbongo afufe keno pitali pa pamba zane tinga na beta mbata ya nini adam ne va beta na mbata et alors ko libale banda kuna parce que conseil ni repesa na base ba respecta mibali na bango te zana bandenge bele na repesa bango faute nzonga ne mibali ba banda mabe fo yebaka mama ko shishaka na lwenge te comment moi ça mi kitaka linga mobile na suka manke tanto mobile nda banda mabe yana mwasi musipe to mobile ko mina faite ko musala mbonga leki mobile na bidja ko mokatele mangala wande ba faux pour ya moninga na ngako vivre na mwasi lokwa bo sabo konza banyama jamais ba sia banyama ba makami bali me bakangela ba mapangu te